Babuma biloko kuna mbanza Kongo. Matuka nganga pasi kuitima. Naya ya kuna mbanza Kongo na ye. Ya ye. Mbanza yo. Mbote na bino balandi ya Vom Television, etando ya bwana, etando ya mayele, etando ya boyebi, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Matondo mingi pe boyeyi bolamu na kati ya manaka na biso. Lisolo ya bomoi ya moto. Lisolo ya bomoi ya moto ezali bongo moko ya manaka ya Vom Television iye ekelama bongo na ntina kotalisa na biso, na ntina kososolisa biso ete ntango nazali bongo na bomoi, esengeli kaka te nalia, namela to mpe natonga ba ndako ya kitoko. Epekisi te kotonga ba ndako ya kitoko, kasi yeba ete lobi ntango okozala te, mboka ekokanisa yo na nini? Esengeli otika ba empreintes oyo ekosala ete atako oza lisusu na mosuni te, mboka eyeba bongo ko beneficier na kozala na bino. Matondo mingi balandi ya Vom Television, lelo na kati ya manaka iye tokolobela bongo lisolo ya bomoi ya Yaya Kimpavita, bayike bakobenga Mama Kimpavita, basusu bakobenga bongo Ndona Kimpavita. Esengeli na biso toyeba Ya Kimpavita azali nani. Ya Kimpavita azali mwana lokola mwana nionso, akobotamaka bongo na kati ya ndako epayi ya papa na mama, oyo abotami bongo na nzinga nzinga ya Kongo to pe bongo na Royaume Kongo na 1684, abotami bongo epayi ya papa Sava elongo bongo na mama Senga, bango nde bazali baboti ya mosuni ya Ya Kimpavita. Kasi toyeba ete Tango ya Kimpavita babotamaki, bazalaki bongo na kombo ya Kimpavita te, kombo na bango ezalaki bongo Ntimba. Azalaki elenge muasi, muana lokola bana nionso na kati ya ndaku, ndenge bana bakokolaka, nde après 20 ans, sima ya bango kokokisa mibu tuku mibale ya mbotama awa na mokili ya mosuni, ya Kimpavita bakosala fièvre, bakozonga mokili ya molimo to pe bakokufa. Epai kani na tango ya bakoko na biso bayebaki ete soki moto akufi esengeli balandela bango sima mikolo misatu soki alamuki te po bakende bongo kokunda. Pamba te molimo ya moto ekoki kokende voyage, ekoki kokende kosala maye moko songolo to pe kozua manaka moko songolo, esengeli elekela na lolengo wana po ete bazonga lisusu na nzoto ya mosuni baya kokokisa etinda. Lolenge esalemaki bongo epai ya ya Kimpavita oyo na tango wana bazalaki bongo Nengwa Ntimba, sima ya bosali fièvre, bazongaki bongo mokili ya molimo. Lokola ba koko bayebaki ete kokufa ya moto to pe kozonga ya moto na mokili ya molimo ezali na mosuni, nzoto ekabwani bongo na molimo, kasi Na mokili ya molimo, nzoto ekotikala na mosuni, nde molimo ekozonga na mokili ya molimo, esika oyo yango ewutaki na ntina ete ekende bongo kosamba to mpe jugement. Lokola ntango ya Kimpavita bazongaki mokili ya molimo na kotala bomoi iye Bayindo bazalaki kobika ezalaki malamu te, lolenge oyo loposo pembe azalaki konyokolela Bayindo, bakoko na biso basepelaki na yango te. Tosimba ete Tozalaki bongo na niongo oyo wapi toniokolaka bana ya Israël pendant 430 ans na Egypte antique. Esengelaki tofuta. Boyeyi ya ba missionnaires na mabele na biso pe libatisi ya Roi Nzinga Nkuwu nde esalaki ete tokota bongo na periode ya bofuti niongo. Kasi kolandela lolenge bazalaki kofutisela biso niongo ezalaki penza te kobalana nde bakoko na biso basalaki manaka lolenge kani bakoluka kobundela bana po lolenge oyo loposo pembe ayelaki risque ezalaki ata bakokaki kosilisa biso te lokola niongo ekomaki dejà kati kati ya 215 ans na 430 ans tokomaki dejà na 215 ans nde ya kimpavita bakotelema Mpo na kosala mosala iye bazwaki bongo na mokili ya molimo. Epai kani bazongaki mokili ya molimo, bakutani bongo na Yavita Nkanga oyo azalaki mpe mobundeli ya mabele. Oyo Yavita Nkanga bazongaki bongo na bitumba ya Mbwila, na guerre ya Mbwila oyo ezalaki bongo ya 1665. Nde bakokutana na Ya Kimpavita kuna na mokili ya molimo. Tango Ya Kimpavita bazongaki mokili ya molimo, Nde bakotalisa ya Kimpavita pasi ya bayindo. Bakotangisa ya Kimpavita na ecole na biso ya boyindo na ecole initiatique to pe na Kinkimba ya Kimpavita bakozwa mateya oyo ekosala ete tango bakozonga na mokili ya mosuni bayeba bongo kotia yango na kati ya misala pe basangisa bandeko bayindo oyo bakosala na bango mosala elongo. Bandeko balandi tosimba ete soki moto asekwi eza bongo. Kozonga na nzoto ya mosuni oyo azalaki yambo akenda bongo na mokili ya molimo, akozongela ba activites to mpe misala iye azalaki kosala yambo azonga mokili ya molimo, mpe akozonga na libota oyo ye azalelaki yambo azonga na mokili ya molimo. Pamba te ebele kati na biso tokosalaka bongo confusion ya apparition na resurrection. Resurrection eza bongo lisekwa. Oyo soki moto asekwi esengeli tomona ye na nzoto ya mosuni. Asala makambo lokola moto nionso. Azonga na esika oyo abandaki kovanda, na ndako to pe na libota oyo ye abimeli. Kasi apparition ezali bongo ndeko oyo azongi mokili ya molimo akoya kobimela ndeko tango mosusu akodefa nzoto na tina koya kopesa message to pe kotalisa likambo moko songolo. Esengeli penza toyebaka biloko wana mibale, toyeba kokesenisa yango. Kasi ya Kimpa-Vita ezalaki apparition te, ezalaki bongo resurrection, pamba te bazongaki na nzoto ya mosuni mpe bakobaki kosala misala lolenge oyo bazalaki kosala yango. Sima mikolo misatu, tango ya Kimpa-Vita bakolamuka, nde bandeko bazalaki wana bakopanzana, oyo bazalaki na matanga, nde ya Kimpa-Vita bakobenga bango ete, Bopanzana te, bokamwa te, ezali ngai Kimpa-Vita nazongi. Nakomi bongo na kombo ya Kimpa Vita natikali nsimba te. Nini yango nde Kimpa Vita? Kimpa Vita ezali bongo kombo oyo ezali bongo kolakisa lolenge ya mosala oyo bango bakosala awa na mokili ya mosuni. Pamba te bazongaki na kombo ya Nsimba kasi tango baye babongoli kombo bakomi Kimpa Vita. Balongo na balongo elongo na bakoko na biso nde bapesaki bango kombo Kimpa Vita. Kasi nini yango nde elakisi Kimpa Vita? Kimpa elakisi bongo lisano to mpe jeu, vita elakisi bongo bitumba to mpe combat, mpe na molayi na yango kimpa vita elakisi bongo lisano ya bitumba to mpe strategie du combat. Lokola bayaki kobunda etumba, nde esengelaki dejà bapesa bango ba bokasi, ba milimo oyo eko accompagner bango mpo babunda etumba wana malamu. Nde tina wana babongolaki bango na kombo po bakoma strategie, lisano ya bitumba oyo bakolakisa na bandeko bakosala na bango mosala lolenge kani bakobundela etumba oyo face ya loposo pembe. Nde wana bazalaki kobelela bongo Yavta Nkanga po Yavta Nkanga na lolenge oyo bango bazongelaki bazalaki molongi. Abundelaki mabele azongaki sima te. Nde tango bango baye kotelema na tina kosala mosala yango, Esengeli babelela ya Vita Nkanga oyo babengaki bongo Ndontoni Malau. Ya Vita Nkanga molongi, ya Vita Nkanga mopesi malau, ya Vita Nkanga mopesi mapamboli. Kasi na mayele mabe ya loposo pembe epai kani bayaki koloba ete ya Kimpa Vita asalaki bongo lisanga ya ba Antoniens oyo bazalaki bongo kobelela Ndontoni Malau. Kasi babosani ete Ndontoni Malau ezalaki bongo ya Vita Nkanga. Kasi lokola tango bango bayaki bazalaki kopesa biso ba kombo ya bapteme nde ba batizaki ya Vita Nkanga na kombo ya Antonio. Kasi nini yango ya Kimpa Vita basalaki po lelo tolobela bango? Po lelo na mokili mobimba kombo ya Kimpa Vita ezo tangama na ba lolenge nionso, na biteni nionso. Abundaki. asalaki mosala. Yambo ya bango kotelema ezalaki bongo na moto oyo atelemaki yambo ya bango batelema, ezalaki bongo Nengwa Mafuta. Nengwa Mafuta bakotelema bongo na ntina ya kobongisa nzela ya boyei ya ya Kimpa-Vita. Bakobongisa terrain, esika kani oyo ya Kimpa-Vita bakoya bongo kosalela mosala. Newa Mafuta oyo azalaki bongo mama mokolo akotelema na tina kosangisa bilenge, kopesa bango message. Pamba te na bokoko na biso lokola kopesa pe koyamba ezalaki, kowelana ezalaki te. Bayebaki ete soki ngai nazui esengeli napesa pe moninga po akoba. Na kotala age oyo Newa Mafuta batelemelaki ezalaki penza age ya bompaka. Kasi balembaki te, lokola Tata Mokeli baponaki bango, balengelaki bango basala mosala, babongisela ya Kimpa Vita nzela. Nde ndenge mafuta bakotelema na 1702 na ntina ya ko conscientiser bayindo, na ntina ya kolakisa mayele mabe ya ba colonisateurs oyo bayaki na yango, oyo bamibengaki ba nganga Nzambe. Nde ndenge mafuta bakoloba ete baye banso bazali awa bazali ba nganga Nzambe te, kasi bazali bongo ba nganga ya Roma, oyo wapi batindami bongo na bakambi na bango ya Rome na ntina ya koya bongo kolalisa Bayindo pongi. Ndenge mafuta batambolaki, basali mosala ya kosangisa bilenge bakomaki kotambola na ba mboka. Nde sango eyokanaki bongo epayi ya ba mupe, epayi ya ba loposo pembe oyo bayaki ko coloniser biso bayindo. Nde bakomaki kolukisa Neo wa Mafuta mpo ete baboma bango. Batalaki age ya Neo wa Mafuta te, kasi balukaki baboma bango. Neo wa Mafuta balukaki kosala manaka ya kotambola na ba mboka. Bakomaki kotambola mboka na mboka na ntina kokende koteya sango ya eveil ya conscience, sango ya kolamusa bilenge mpo ete tango ya Kimpa Vita bakoya na mosala oyo bango bazwi bakutana na mabaku te, bakuta ete terrain eza dejà favorable, eza dejà na mutu oyo balengelaki mpo na kobongisa terrain, mpo na kobongisela bango nzela mpo ete tango bango bakoya kosala mosala, comprehension ezala. Pamba te tosalaki penza tango molayi na kati ya boyinga, tango molayi na kati ya kozanga kososola baye ya biso. Lokola ya Kimpa Vita bayaki po bazongisa biso na connexion ya malamu, bazongisa biso na mosisa ya malonga oyo ebandaki ko relier biso na bakoko na biso oyo wapi ekatanaki wuta wana ba missionnaires bayaki na mabele na biso, ezalaki mosala ya makasi. Ya Kimpa Vita bakotelema na ntina ete bakutana bongo na Nero ya Mafuta mpo ete Nero ya Mafuta bapesa bango mosala. Bapesa bango mosala, balakisa bango esika kani oyo bango basukeli mpe baloba ete, Bokoba, mpo ete bino nde boponami. Mpo bango na mosuni, age dejà epusanaki. Lokola ya Kimpa Vita azalaki elenge ya 20 ans, bazalaki na makasi na nzoto. Nde esengelaki bango bakoba etumba. Ya Kimpa Vita bakotelema, bakokoba ligne oyo Nero ya Mafuta babandaki, bakosangisa bilenge. Kasi na boyei ya ba missionnaires, lokola Mbanza Kongo oyo ezalaki force ya bayindo, royaume Kongo oyo ezalaki force ya bayindo, ekabwanaki, balukaki nanu bapanza biso mpo ete bango bazwa bokasi ya kokonza to mpe ya ko diriger biso. Nde lokola esika bapanzelaki nde esika esengeli force ezongela nde ya Kimpa Vita bakotelema na tina koluka kokende lisusu kozongisa Mbanza Kongo. Pamba te na kati ya mikanda miye Nesongi ya Nzila bakomelaka biso tozali na moko mokanda ya mobimba oyo wapi bakoma ya Kimpa Vita la restauratrice to pe ya Kimpa Vita mozongisi lisusu Mbanza Kongo. Na koloba ete mozongisi lisusu Mbanza Kongo elakisi Mbanza Kongo ezalaka kasi Lokola epanzanaki, ekabwanaki, ekomaki biteni na biteni, esengelaki bongo ya Kimpa-Vita batelema na ntina ya kozongisa yango lisusu, mpo bayebaki ete soki Mbanza Kongo etelemi, ezongi, esangani, ezongi na bokasi na yango, Bayindo bakososola, Bayindo bakomiyeba, Bayindo bako, bakokoma bongo unis, Bayindo bakosangana, bakozongela lisusu bokonzi to mpe pouvoir oyo bazalaki na yango. Nde loposo pembe ntango nyonso bakoluka kosala manaka na ntina ya kopanza. Epanzanaki bongo Mbanza Kongo na biteni, kasi ezalaki bongo na ngambo ya Kongo dia Lemba to dia Bula oyo ekambamaki bongo na mokonzi Nsaku Atambutana mpe lisusu Kongo dia Kibangu oyo mokonzi na yango ezalaki bongo Panzwa Mvemba. Nde esengelaki ya Kimpa-Vita basala mabongisi lokola bakonzi bazalaki mibale, mboka ekoki te kokambama na bakonzi mibale, esengeli basangisa bakonzi wana mibale na tina ya kosala force po ete bazonga lisusu bakende kotonga Mbanza Kongo. Oyo ya Kimpa-Vita bango moko dejà balakisaki elembo ya bozongisi Mbanza Kongo, basangisaki bilenge basi pe bongo mibali bakendaki bongo kotonga 12 ndako na kati ya Mbanza Kongo pe oyo ya bango moko ezalaki lokola treizième to batongaki lokola 13 ndako na kati ya Royaume Kongo. Elembo ya kolakisa ete botongi ya sika ya Royaume Kongo. Batongi 13 ndako. Esengeli sikoyo basangisa bakonzi mpo ete bokonzi ezonga na kati ya Royaume. Esika kani bitumba ya Kimpa Vita eyaki lisusu makasi, esika oyo batelemaki ya kosangisa bokonzi oyo ezalaki na ndeko Tsako Atambutana mpe bongo Panzwa Mvemba, basangisa mpo ete bazwa bilembo bapesa na moto moko oyo esengeli akamba. Ya Kimpa Vita bakosala manaka ya kokende bongo kosolola na bakonzi oyo bazalaki kokamba na tango wana. Bakendaki yambo na mokonzi oyo azalaki bongo kokamba na Kongo dia Lemba, mokonzi Tsako Atambutana. Basololaki na bango na tina ete Bapesa bilembo ezala epai ya Ya Kimpavita. Mpe lisusu sima ya bosololi bakokende lisusu epai mokonzi Panzwa Mvemba mpo ete bazwa bilembo basangisa lokola bango batelemaki bongo na bilembo ya bonzambe, bayeba nani oyo esengeli akonza. Na botelemi ya Ya Kimpavita, lokola na tango ya bakoko bayebaki ete Na tango boye, esengeli bokonzi ekende na libota boye. Na tango boye, esengeli bokonzi ekende na clan boye. Nde na tango ya Kimpavita batelemaki, esengelaki nde bokonzi ekende bongo na eteni ya ba Mpanzu bakamba mpo ezalaki eleko ya Kimpanzu. Esengelaki nde mokonzi Mpanzu Anvemba akoka bongo kozwa bokonzi. Kasi lokola ya Kimpavita basolaki yambo na Mokonzi oyo azalaki kokamba na Kongo dia Bula, balukaki nanu yambo bamona bilembo oyo ewuti epai ya Nsakwata Mutana mpo ete bango mpe bapesa ya bango bilembo. Nde ya Kimpavita bakolaka bango ete tokopesa bino yango soki tozongi mpe tokolakisa bino yango soki towuti retraite. Lokola ebalanaki bongo na periode wana esengelaki ya Kimpavita bakota retraite. Na bokeyi na bango na retraite nde epayi kani loposo pembe bakosala lisusu manaka tango bayoki ete ya Kimpavita balengeli manaka ya kosangisa bakonzi mibale oyo bazalaki bongo kokamba, moko azalaki na Kongo dia Bula, moko na Kongo dia Kibangu, esengelaki basangana mpo ete moto moko azwa bokonzi akende bongo kovanda na mboka bokonzi to mpe na capitale ya royaume Kongo. Nde bakosala manaka. Elongo bongo na Mpanzu Mvemba na ntina ete bandima te makambo oyo ya Kimpa-Vita bayeli bango. Balinga te reconciliation oyo ya Kimpa-Vita bazoluka basalisa bango. Bapesa te bilembo ya bokonzi lolenge ya Kimpa-Vita basololaki na bango na ntina ya kosangisa mpe bapona oyo akokende bongo kokamba na kati ya Royaume Kongo. Nde loposo pembe Bakosala bongo makita na sima ya bokoti bongo ya Kipavita na retraite na tina koloba ete bapesa bango bilembo wana te. Pe bakokosa bango ete Papa wa Roma balaki bango bakotindela bango ekoti oyo bango balataka. Nionso wana ezalaki kaka po ete bapesa retard to pe balingisa te maye oyo ya Kimpavita azalaki na yango epai ya moto oyo alengelamaki na ntina ya kokende bongo kozongisa Mbanza Kongo. Nde bakotalisa bango ete soki bozwi bokonzi ya Papa wa Roma, ezali bokonzi oyo ezangi suka, eza na suka te, kasi bokonzi oyo yaya na bino alaki bino eza bokonzi oyo ezali bongo na suka. Mokonzi Mpanzu Mvemba bakokoma bongo na ba doutes na maye oyo ya Kimpavita bazalaki kotalisa bango. Lokola loposo pembe azalaka tango nionso ya komilengela na nionso, nde bakomaki koluka lolenge kani bako arreter message ya Kimpavita, lolenge kani bakoboma message oyo ya Kimpavita bayaki na yango. Nzoka nde message ya Kimpavita ezalaki bongo message ya kozongisa bayindo na misisa na bango, kasi loposo pembe alukaki tango nionso ko deconnecter biso, kokata biso na misisa mpo ete tango nionso tozala na se ya bokonzami na bango, biso tozalaka tango nionso na se na bango, bango bazalaka likolo na biso. Nde bakosala mafongo oyo ekosala ete nionso oyo ya Kimpavita balengelaki na tina bozongisi Royaume Kongo ekoka lisusu kosalema te. Ekotaki ya Kipavita retraite ezalaki bongo na ndeko moko na mokambi ya eteyelo na mabele ya Kondo Malembe oyo ezali bongo na Kongo central na actuel Songololo akokende bongo na tina ya kotalisa mokonzi ete ekoti wana ya Kipavita bazali kolata ezali bongo ekoti oyo ewuti epai ya Papa wa Roma. Lokola bango mpe balaki bango ekoti kowuta epai ya Papa wa Roma, nde ezalaki lokola assurance oyo bapesaki bango ete lokola dejà bapesi Kimpa Vita, seke bino mpe bakopesa bino ekoti wana mpo ezali ya bokonzi oyo bokonzi na yango eza limite te, eza illimite, eza bokonzi oyo ezangi suka. Nde tango ya ya Kipavita bakomaki pene bongo ya bozongi, pamba te manaka iye bayaki kosala bongo ya losambo ekomaki bongo na suka, bazonga na tina kokende kokoba kosangisa bakonzi pe bapona nani oyo akokende oyangela na mboka mokonzi. Nde bamupe balengelaki bongo manaka ya kopesa bongo. Mokonzi Mpanzu wa Mvemba masanga oyo ekolangusa bango, oyo ekosala ete bayeba lisusu te maye oyo bango bakosala ya Kimpa Vita. Nde bakopesa bango masanga, lokola bamonaki ete ndaka ya liboso ezalaki bongo kowumela, oyo balakaki bango ete Papa wa Roma bakotindela bino ekoti oyo bango balataka, nde bakotaki na processus mosusu ya koluka kaka kobungisa makanisi ya mokonzi mpo ete asosola te maye oyo bango balingi basala. Nde bakoyela bango masanga oyo ekolangwisa bango mpe bakoloba ete, Esengeli tokangisa yaya na bino. Soki bakangi bango, esengeli tosambisa bango. Nde mokonzi Mpanzu wa Mvemba bakotinda bongo bambolombolo na ntina ete bakende bongo bakanga ya Kimpavita. Lokola ya Kimpavita mpe akomaki dejà pene ya bozongi, ayoki ete ndeko na yo azolukisa yo, atindi bato baya kozwa yo. Nde ya Kimpavita akokende bongo epayi ya ndeko na ye oyo azalaki bongo mokonzi Mpanzu wa Mvemba na ntina ete basolola. Ekendaki bongo ya Kimpavita epai ya ndeko na ye, lokola dejà loposo pembe balengelaki manaka, bapesaki bango dejà whisky oyo elangwisaki bango, oyo ebungisaki bango makanisi. Nde ekosala ete tango bakokanga ya Kimpavita, bango nde moto bakosambisa bango. Bakangi ya Kimpavita nde na tongo na yango yambo basambisa bango, mokonzi conscience ezongi, bakoluka ete nga moko nakende nayeba nini oyo asali mpe nazala esika oyo bakosambisela ye. Kasi lokola mposa ezalaki te bango bazala esika bakosambisa, mpo bayebi ete maye manso bazalaki koloba ezalaki lokuta, nde bakobakisela bango lisusu masanga oyo ekokumba bango na kati ya milangwa mpo ete basambisa bongo ya Kimpavita. Lokola ya Kimpavita ntango bakendaki retraite bazalaki bongo na mokumba, esalaki ete bawumelaki mpe mokumba ekomaki dejà pene ya kobotama. Ntango bawuti retraite bayaki dejà na mbasi oyo azalaki bongo na kombo ya Kembo dia Nzenza, elakisi bisengo ya bapaya. Na bozongi na bango nde loposo pembe ezali bongo lokola infraction bamonaki bakosambisela ya Kimpavita mwana oyo oboti ye na nani. Nde lokola bango na enseignement oyo bayelaki biso, na mateya oyo bayelaki biso, bamemelaki biso zemi ezanga mobali, mwana azangela tata abotama na molimo mosantu ya Kimpavita pona komatisa bango mafuta. Nde akoyanola ete, Mwana oyo, nayebi esika nazweli ye te. Zemi ezali ngai moto naboti, kasi nayebi tata ya mwana te, azali mwana ya Molimo Mosantu. Nde bakobeta ye kimpavita mbata. Kasi bayindo tososolaki te. Tango ya kimpavita balobi ete mwana azali ya Molimo Mosantu, bango loposo pembe bandimaki te. Mais mpo na nini biso esengeli tondima oyo bango bayelaki biso? Po Nzambe oyo bayelaki biso yango wana pe na tango wana tokomaki kosambela. Pona nini Nzambe wana il faut kaka zemi ezangela mobali ezalela epa na bango? Pona nini kaka mwana ya molimo mosantu abotama epa na bango epayi na biso akobotama te? Po biso na bango tozalaki kosalela bonzambe moko oyo bayelaki biso. Kasi epesaki bango pe kanda oyo bayanolaki ete ekoki kosalema te epayi ya bayindo. Lokola mokonzi azalaki dejà na kati ya milangwa, azalaki lisusu te koyeba nini oyo ba bazalaki kosala ya Kimpavita. Bango bazalaki kaka lokola ba commanditaires, bazalaki kaka baye bazalaki kopesa mitindo, bazalaki ba mupe mibale oyo ba bapesaki ordre ya bokangami ya ya Kimpavita. Ezalaki Bernard Dagalo na Laurent Delic oyo bapesaki mitindo kaka epai ya bandeko na ye bayindo. Nde bandeko bayindo bakokanga bongo ya Kimpavita. Bakokanga bango le premier juillet na ntina ete basambwisa bango le 2 juillet oyo ezalaki bongo mpo na kokata likambo na bango. Elenge mwasi ya 22 ans oyo babandaki mosala na age ya 20 ans, sima na bango kosala deux ans ya mission bapesaki bango sima na bango kowuta kotanga na mokili ya molimo na Kinkimba to pe na ecole initiatique na 1704 oyo batelemaki, bazalaki bongo na age ya 20 ans, pe bongo na 1706 oyo bakokisaki bongo 22 ans. Elenge mwasi ya 22 ans bakangi ye na mwana na ye na mokongo. Balalisi bango libanda, babeti bango fimbu, basali torture ya lolenge nionso oyo esengelaki mpo ete ya Kimpavita ba renoncer na maye bazalaki koteya. Mpe na tongo na yango ya le deux balobaki ete, Kimpavita, esengeli oyebisa ba ndeko na yo ete maye oteyaki bango ezali bongo lokuta. Ye Kimpa-Vita na koyebaka ete baye wana bazalaki bongo baye ya mayele mabe mpe bazalaki bongo baye ya motema mabe, atako balobi ete maye nateyaki ezali lokuta, bakoboma bango, atako balobi ete maye nateyi ezali solo, bakoboma bango. Kasi biyano ya Kimpa-Vita ezalaki nini? Abi, Nzoto ya mosuni ekozala kaka na ntina soki bonsomi ezali, kasi soki bonsomi ezali te, nzoto eza ata na ntina moko te. Esengeli te kobatela nzoto ezali putulu, kasi esengeli kobatela bonsomi to mpe bosolo oyo ya Kimpa-Vita ayaki na yango, oyo eutaki epai Tata akei likolo na nse, oyo ekozongisa lisusu Bayindo na kati ya bonzambe na bango, oyo ekozongisa lisusu Bayindo na connexion ya malonga na Tata akei likolo na nse. Ya Kimpa-Vita babatelaki bosembo. Ya Kimpa-Vita babatelaki bosolo. Yango esalaki ete batumba bango elongo na mwana na ye na mokongo Kembo dia Nzenza, elongo mpe na mobali na ye atumbamaki elongo na ya Kimpa-Vita. Bakotumba bango le 2 juillet 1706 epai kani histoire ya Kimpa-Vita ekobenda bongo suka. Kasi bango bazalaki kaka wana mpo na kopesa mitindo, Bozwa koni, bobeta fimbu! Ya Kimpa-Vita bakoloba ete, Botika! Mindele batumba ngai. Botika nionso wana bozali kosala. Kasi lokola loposo moindo tozalaki bongo manipuler, tozangaki bososoli. Tosalaki nionso oyo mindele esengelaki basala. Biso nde tosalaki na ndeko na biso, tokobuka koni pe tokotia ya Kimpavita moto, ya Kimpavita bakozika. Pe sima na yango esukaki bongo te, sima na bango Kozikisa bango le 2 juillet nde le 3 juillet bakozonga na tina kopanza bongo putulu ko saboter nzoto ya Kimpavita kopanza putulu wana elenge mwasi oyo atelemaki pona koluka kozongisa lisusu bayindo na connexion ya malonga nini tosimba kati na bomoi ya Kimpavita. Ya Kimpavita azalaki bongo moponami azalaki determiner. Na biso baye oyo batie biso na bisika tosala misala esengeli tozala determine pe tokumba mingi bosolo oyo ekobota mbuma atako lobi nango tokozala lisusu te na mosuni. 320 ans après Putana ya Kimpavita bazonga kino lelo lisolo na bango ekobetamaka ezokoba kobetama po babatelaki bosembo babatelaki bosolo oyo esali ete lelo ya Kimpavita totanga bango. Solo balandi ya Vom Television, tango nionso tosimbaka maye ya ntina mpe maye ya motuya oyo ekolobamaka. Oyo histoire ya Kimpavita soki lelo ekozwa ampleur, ekobetama na mabota ya bayindo, ekotangama na biteyelo ya bayindo ezali bongo grace ya Nisungi ya Nzila mokobi misala ya Walongo Mfumu Kimbangu oyo bayei lisusu na ntina ya kozipolela biso. Lokola bazali bongo kokoba misala ya mozipoli, bango mpe bazali bongo kozipola maye mabombama. Balandi ya Vom Television, soki tokomelaki bino na lolenge esengeli, tika tozongisa bongo matondo ya mingi na Tata Makaba oyo basungaki biso bongo na sima ya matalatala. Mpo na nini te na equipe mobimba ya Vom Television oyo basalaki mosala mpo ete tokomela bino na lolenge esengeli na ba ndako na bino. Tika ete kimia ya Tata Mokili ba nlongo mpe ba koko, kimia ya Yaya Kimpavita, molongi ya etumba ekoba kozala na biso na mabota na biso. Biso na bino tokutani na manaka ezali koya. Mambu mabiloka kuna mbanza Kongo. Madu.